Non, fallait pas au kata direct, vie. Fallait pas au kata direct na yo. Fallait pas au kanisa. Na kanisa ni na na système au ba au kanisa, na kanisa. Ah là là. C'est déjà bien. Éclairage, bon. Et c'est éclairage, je sens au kitati na se. Teta likolo. Bon. Et voilà, ça. Ouais, tout ça, les choses sur la terre, là, Vandame, Naimbi, Naimbi, et ceux qui n'ont Karine. So, on a deux. One is maman, mais. Ouais, pour les deuxième suite, na biso, fin, suite et fin. On a tout qui est déjà bien, tout comme des musiques. T'es là vraiment sexinga fort. Pessinga pandi. Ouais, t'es là, Vandame. Babi, yo be banaka na batu, batu be bana bango, salaboye, batu bele. Batu bele, obe bana bango. Obe bana batu bele. Pourquoi yo be banaka na batu bele? Tailo Vanda maza rankeniarte. Ndo moninga penda boye. Naza rankeniarte. Moni bato nyonso wana. Ba ofanda pa na kuzu ba ibi ki c'est une fille bien. Na mikumi sarate mais je suis une fille bien. Nga ebo vana bato. Nego vana bato moninga na star mo boye. Ona mikitisa pa na mikitisa na kutwaka même bana miki a fait. Ata ngoso koma mutu moko. Kaso poser la question funa zongi sa kota ngate. Ngai na kima ba question te nga pena question nyo chate. Question ya mundu kite. Ya masa cité. Voilà. Na fimo oyo na poussa na ba poussa na pembeni nanga. Na facilité na yembi pe ba na facilité. Mais na suka batanga na kambeli. Mais na kati na bango nyonso qui est derrière qui Jida. C'est que Jida muta atio conflit na. En fait, azo bakisa bango ba pipi na mungu en fait. Ah, ozo tchaila msu ya zani wana te. Azana kati makasi. Poye posa neza tailo fa kota sama bele. Ouais. Siko akota oui peut-être on na mona ka yangwana. Siko na yeba te oya yena bomela isanga nani yango na lobaki suna na nyongo na ye en tout cas ameka osenga suna okokate na osenga cotisation. Mais nga bango tout wana mona wana ba yebi makamba sali elo ni ba oki. Omoni nzamba lobaka nga na sa Jésus na zanga ba na ba porte nanga. Lelo Jésus mutateka ibango. Ateka kiye ezeka ba porte na ye. To ka motin bakari mokozi bazaki combien? Et qui n'a pas dit combien? Kardashian. Te bakari mokonzi bazaki combien? Ce que le kakari na sana nani? Asaye moko. Bon ce que comme Taylor ndeni. Via ba star bosso za étoile ba olingote. Ba fois le kuma komana kana komana mobali. Nde ba kama ba ndo pakata bamba. C'est vertibo bon mazambali te. Te bana mibala kitoko lo yanga te. Nga pena ko sous-maré pena ba benga ba benga ba nani? Ba sous-mama mais il y a confirmation pena ba mamoni ça ko partout. Sous maman pas n'andimant ma casse mais non il y a bio. Il est beau, il est jeune, il est bien parfumé. Et sous maman pena mais il y a des colos qui boy. Mana sous balé on est sous haute. C'est un mobile salut à toi. Bon bana baninte bana baninte. Te bana mi bala bien te. Ne ki na biso to zaki wana mtana mbala zakite. Ya bien azate. Te azate. Na on sauter à part on a on ba na ba pirte. Non lo ba na ba potre. Na ba potre. Ba potre no mutazana mbala bien. Te mutazana mbala bien azate. Bombele babande. Te bazana mi bali te mususu moko te mutangina mobala azate. Ah. Moko asape azat moko nani apotre moko azaki pena mobala azape sous maman. Moko wana mususu wana sous maman kasi biso ba deuxième bureau te. Nga pena ndima uza kitoko na lingango makasi Siko moko na zali na ba mibale ya bilongi mabe. Misusu na bazali na ba célibataire. Telo bilongi mabe. Bilongi mabe ni bali moti na okufa na ozoba mote. Ya solo. Te na ozoba mote. Mobile bilongi mabe za te. Te mobile ndeni mobile bilongi mabe za te. Moi c'est bilongi mabe za donc mobile bilongi mabe za te. Mobile bilongi mabe za. Aza? Asa et ça c'est kaza na poche ndo mona siko bilongi mabe na ite. Mais tant siko mona bilongi mabe kene na mbeto. Na shamba bilongi mabe ndo mona bilongi mabe na ite. Ça c'est attendu. Tout le monde a makambo kolo ba ke poche mulayi menga ata poche mulayi na ndimite na préférence wa bogar ou ani logoté. On a respiré bien. On respirer bien.
tel on a tout le peu que c'est mon babi bon joli mahimba oui là ah ouais joli boui là wow voilà maman selfie hein babi bon maman selfie non kotia bato nyonso kogénéralise bato te ntango moto wana pomona moto moko ana pomona moto moko natikala kozala bapomona mama selfie te même y compris ye natikala kozala pomona ye te en fait le problème ezalaki aza conscient ngana nosala basoirée si moto ya liboso nasilikela ezalaki mpena ye na ye na internet me nafingaka baingere te nayaki kaka kodévoile secret mo oyo soit disant kana mpe koloba bon ya makambo na ye te nasi na temps kolobela makambo na ye te c'est le cas de jamais bato bayebi histoire non te non moto abomela papa na mama aza te mais j'ai pas envie omoni na minute soki moto moko alakisi makambo mo bofu okima na minute omoni poto oso ezalaki banote ya bapoison ebiso bao tokufa non mais toza na koloba te ke kosalama te mais nzambe kam to décider mais pour l'instant moi j'ai pas envie nalobi bato wana nyonso omoni baporte na kopusa so pembe na bango te baza bapoison babajida motu moko azalaka na makwaza ebimaka nzoto mobima nani na bible bona bosani nkombo na ye donc nazalaka na bajida en fait donc na kati na bango nyonso wana bayaki mitema mabe mpo likambo mokie baleki na wana internet nga soki bayebingaki tayelo aza fiakando te tayelo alinga makambo kofinga te c'est la première fois bato bamonanga na finga ngai so bato bakei kokamwa na yo te baba jida epuis baporte tout le monde a jida te jida pire azali oyo atekanga après baportre nalingana nga ka vine su te c'est tout non vi na ye nde nalinga yango su te tellement mpe alekisa balimite moni bato mosu na vie soki alekisi limite bokoloba na lisu te tokoloba na lisu te donc nalinga ofinga ye te nalinga te jésus alimbisa masilika omoni soki kosilika na ngano na panzi baeglise omoni te na panzi baeglise bato soki bosala badirect bafaux compte bimi wana bafaux compte wana bamona misiki parce que alias ya chine moto apesi bango ba 50 euro bakomi na baosankaka na ye aopesa bango ba 50 euro ba 100 euro bafinga fi na bango ngwana oyo babengaka chloé ye moto akomopesa bango bana ayebi siko bana na te njo baofinga ye akomopesa bango ba 50 euro basala bafaux compte na ndako na ye nabi likambo ya jalousie ngai nazalaki ta nazalaki célibataire toyaki bacamarade te ye tookende 5 ans ta nazalaki célibataire naoyebi biso exemple au bon corps c'est pas pour blesser les gens ta nazalaki nga moko naki na mipiko ya bacamarade bango nyonso bazalaki malamu te ya malamu bazalaki ya mabe bazalaki siko mpona buli na bango nde nakoma na mobali ofala betama ya tika ta bamoni nakona mobali tala biso basi toa ndenge na bino te lobaki ezalaka nga mponga na jalouse ya moto te omoni asala émission na yo oyo bato bakoyepa na bakosala bémission mpo nga na makambo bakobenga funa asala émission nga na makambo éclaireur et c'est juste la jalousie ya makasi donc ya osakana te mais lelo ata ye te na ozalaka na mobali kasi te nga nde naye koreplike naye kozongisa nde mpo bango nde baloba trop yoyoka ya loba bavosi eza ya makasi bavosi ya makasi basalinga makambo mabe mingi nalobi toza na besoin koloba makambo na nyonso te bref ke bafinganga nga naye na réplique te nakosi te ye kutu aza enfant batard po ayebi papa na ye te nga kutu papa na nga botanga nayebaka ye ye aza omoni makambo oyo te aza moluba te aza 50% ya botama na mboka bangala abotama na mboka bangala bayaka na ye nde na lemba epa mama na bango te mama azalaki na kindoki mama na bango asundolaka ye na lemba azalaki faze omoni makambo na oloba bakamara nde makola na ye ye akola nde na mboka bangala komi na ye fina omoni oyo bakamara ndenge bakopesa makambo na ye lelo yazofinga ngam na komi ne fina te mama noboma bato azalaki ndoki mama bango asundola ye mama bango komi ne ngalula atekaka bakisi ya babokoko na wenze na lwanda en fait ya ye kolata jipe na pantalon kanda te azalaki fase yango monike éducation azwa te yango bano maltraité bana na ye akoli na bawenze bamama kati bandopesa biloko ya kolia omoni bandopesa babiloko ya kolia yango tout le temps wana bacamarade ne bapesanga makambo omoni bango bafingaka makambo alikutanga na olobaka masolo komone fina komone ya mboka na otanga yango te puisque ça sert à rien azalaki ndoki ya solo yango bamama bango asundola ye mpo mama na bango abokolaki te me bandeko aza na motu te en fait
Donc ayebi papa na yete bana na kati ya bana na ye kutu bandolo bamoko basa mibale oyo baza bafan bata biso to bana biso baviena basa batata mona kitoko baofinga bo moni siko bafo compte oyebi te soko otalaka ye bien te oyebi te nana bafosi moko so na yokisi yo eza somo oyebi makambo bakreye te bakreye makambo ebele te omona minute oyo soki poisson banotekama na kishasa oyo na poto na biso tailor asi babomi so babomi nga libaki nzambe apermettre te bakoswana oyo bango eza ya keto mpo na ndako oyo fondation na kati ya ndako na ye place oyo baosala bafaux compte nyonso eza na ndako na ye sikomoni mwana oclaire essence oyo libolo kanse elimbisanga oyo ofinga mwana mutu te eza kombo limbisanga eza pena moni tailor fana balinga bakomisa mo epoli mokie komo yango wana ti komone yangwana oyo ofinga mwana bato epita eza mie place ofinga bana bato te po soki nga nazaki yo claire essence na obatama na obata mpo nga na koya oblesse bato ta ofinga mwana yo te na ofinga mwana te omoni nga mwana na ofinga te mpo na mema ye pwisi so na mina finga mwana na oblesse bato ebele na osala yango te lelo si mosala onde yango wana non nga nazala nga relax me bake nango trop loin na soki bake nango trop loin non pour la sa image pour moi nanga moni le ndako akluye comme des bases ba faux compte ba comme ko sona ba 50 ko oh moni bana na moni ba tonyo ba ofinga kuna ba réseaux sociaux to yebi ba moni nyoso na kata le makambo ezala te sko yi a kokate abono futa ba ono so ba mbongo ba finga tailo po ngamoko kokanga to yebi au sko musala ya claire essence ebongi bana kisankara omoni ba musana yo ya mwana osali na mwana monoko ngando te akoma awa na ingana ye eza tome géri ba komi so ke zela na ba komo ba 50 comme ça pesa bino patient bino bozo na bino mongo vini yangwana yo finga tailo me boyebi ko mwasi nzambe o star na bino makasi ndako ne komi pena base ya ba faux compte me ba faux compte poani ngaso na ofinga na compte nanga ngana na tango sa ba faux compte ta po bino bo finga bo biki bo finga tailo ndenga vandi bo omoni mwasi et c'est clair ça moi c'est mwasi te ya za mwasi te mwasi te balo bazwaka je suis désolé mwasi bozwaka na bino 50 euros ya bozwaka na bino 50 euros kude pa ya fina na Vénitien kuna bozwaka na bino konda kuneza na bampese ndi balike babotole bana na sepeli ntoka gloire à Dieu ezaki prochain na biso nyonso baso bana ko bana bazali vraiment na yebi na ngate so afuninga opase mpaka mbila sa pona biso nyonso te mbila na yebi makambo na kuto loba te na betaki yete na kuto kundaki je ne sais pas ça va preuve afirma ite ah bon c'est un makambo kuta et toi moi si nzambi bapotre bino bapotre tailo vanda ka mwana mwasi oyo naliaki na bango namelaki na bango dala mutu musula ina tuno vas-y bongo nani Olga Nzanza ya pardon badi bakomo musuna sona ongelengele bobe bana po ali tika ya ofula batu musuna page non na beba na yete non nana tana te bato azaba camarade na te je pas le temps c'était pas comme na bango je suis désolé en fait non na yeba que c'est vrai ça qui moi na l'autre on sur la très bien na yeba que pour na copine mo bon mais j'ai pas besoin to soit na yete to distant na yeboité mais pourquoi na yo na non mais na yebita longa comment na l'autre to moi na tête to sur la ndeni parce que voilà il faut que je dise la vérité to soit na yeboité il loko monter à comment à Paris et voilà quoi bato pas du tout hein bon Lorian Soukam ouais Lorian elle a fait son beauté Lorian c'est la fait son beauté ce que faut tout naïser dans la promenade vous avez en tout cas dans la promenade non Lorian Soukam dans la promenade que tout naïs Lorian t'as un problème dans la promenade kitoko dans la promenade Lorian Soukam tu vois là bato to ebana bango quoi to ebana bango to ki ba camarade donc si to kutela nzela mbote en tout cas na pomna ba Nathalie Mirat c'est ma copine ouais zongisa olingo nanga oyo mema zongisa
amonanga yo oyo mema voilà nzembo ya Nathalie Miracle quoi tu vois avec la ouais mbote donc on appelle ça mbote Nathalie Miracle na tanga kombo mo na tanga bon Mireille c'est qui Mireille mais ba Mireille ba c'est belé Mireille nani pour senga ba tro ça pesa ba kombo ba pote ya za ya pote ya za ki palais follow basiko Mireille wapi mbato ba pesa comme follow ba poste nga na système on pesa ba kombo en fait te Mireille alidor follow ba bien pour na batizaka en tout cas moi na maman na pesa mbote place ozali OK azo mobile na ya kinda gloire à Dieu quoi c'est bien mais vous avez la bonne terre en tout cas Mireille aza bien place ozali na pesa tout le monde va commenter tout le monde va pas c'est quand on va pas yo kakanda quoi Mireille alidor na batisa mais voilà bango tout ba apôtre mais ça qui quelque part apôtre mais moi na ndako en fait on appelle ça que makamba pour talon pour parce la bokei bon na botol makambo c'est fini na kota bato mingi bandako en tout cas mes condoléances ma chérie beaucoup de courage hein maningue tout le monde va commenter siko na otanga siko batangi nga bakomo na bakomo ba ya suye ebo raté yo nga na rappeler yo ba commenter exact na mona ba commenter babi nani nela soki nela te 80 badi yo ba tuso otanga ba kamana ngate nga tanga nga babi na we bele okakumbe yo be bana batibele Nani ba tuso otanga na kombo na sokamwa ba tuso so na biso te ba longa longa pour na Paris sikoyo ni to be bana bango en fait ça fait camarade dans ngate là mais non mais obi ba po piso ba kombo na mbriema en fait nga ba camarade na bomba bango te nga ba camarade na nga tout na bimisa bango ce que yo mona nanga muto tanga ki organise mona nanga tenga ba camarade na ibi ah non nga ba camarade nanga ba ça va toujours dévoiler ba camarade mingi na ibi bango te ba camarade nanga même ba ta Facebook ba ibi bango do ba to tanga nanga ba kombo ba za ba mi to ibana bango kala ba longo longo kuma na bango na Paris siko ba camarade na ndeni non mais wana ndire ba simbi so touche non bah simbi so touche non faut que le quand tu parles des amis de Taylor on voit Carrie la corpulence tu vois on voit Carrie la corpulence on voit Cynthia Mwabilou moi ça pembe hein on voit Nathalie Mutombola Didiette on voit entre guillemets ba mbolomolo ba utokende ba mbolomolo ba utokende na ça na ta ofula ba ngote comme les amis Mireille comme les Mireille vrai comme les amis Mireille donc bango ce que bazaki ba fanatique même ta ba camarade quel jeep jeep ba yaki peka o ba kena kosomba ba kilométrage na ni na Suisse kuna ba voiture déjà baza de ba tsa ba lo bango nini Espira ba boira ba dit ba 1300 mais voilà quoi donc jeep te ba to ba dit pas so ba lobela ngote quoi faut le bla 10 pour ils na ba 15 000 ba 30 000 attends non on est dit pas 46 modèles oui quand même en temps on a nga ku na ngote pona nini pona sana na code te menga na wibisa na te nga na mo sinzambe te ya te nga na ko so ba voiture ba koko te ponga na te tita na jwa code bo mo le lo na obimisa nga na mo sa tembe mais na ko go gangela te ba dit mo mo na vie fausse na à la mode soko ça ka muta mbongo solo somba voiture chasser na valeur ba 18 000 ba 20 000 cash to au sommet on a 4 fois mais Suisse te quand même te en tout cas nga jipo na matango jipite to benga usubi to pesa ko comme musu non on est jipite na matango une fois to na matanga to kena matanga puis c'est elle qui m'avait proposé hein elle ou pas moi je ne sais pas mais c'est vrai na matango une fois et voilà puisque na matango a l'occasion de rien te mais na matango plus de ba camarade voilà Taylor Van Damme tukum na suka na mingi te moyen ba blogo mususu wala moyen na kota ko ba mingi zate te faut kota et mi so la vango était mais na tuni o bobo beba na minga bel point asalim te aza violeur oh mais ba violeur non aza violeur c'est tout
na okende mukuse na okemula imula ite aza violeur c'est tout. Yo violeur ndeni yo ndo zana. Non, ngala sa mobile na non pesa respect na mobile na nga quoi. Donc les temps passés ne revient plus. Voilà. Tellement. Na wego buka ki voiture. Ya solo. Na makasi nini? Babu na tay kagula. Taylor oyi bakisation nyonso yango namoniki oyi bakisation mosusu yango bake bato mosusu telema balekisa limi tokolobanaka te oyebi bino ta bondimaka makambo mosusu meme likambo yango naza na temps kolobela yango te mais c'est choquant kotalaka mwasi nzambe nakenda mosala presque tous les jours natika mwana nga na mbetu nake panza fatika même nga na oloba ngo bible so ezaki na nga na sauté bala liboso na mona na vidéo bala liboso na mona voiture wana na vidéo ke natika mwana nga na pongi vraiment na la takagule pe ninga komaki makambo akize ngamba webi likambo ne akoma bo iko coûter cher na vie ke soin bizambila mona kimbila ya poto amona mwasi kutata minera okanga kaso massacrer voiture bato atikanga po soin na mwasi. C'est déjà faux et archi faux. De bilo musomo na ke tellement ça jida ça ka ona po taylora kufa. Pour le asa ona kana po taylora kufa. Soki ngana bomela ye mama nda otsa mutu na se. Mais toi ki ba camarade. Yo na te kagulte. Vie. Tika wana limbisanga wana ya buzuba. Nana tangona te. Ba yebiki ngai bilo mususu o ba osa je peux pas. Non boma voiture et puis voiture na yebati na yo kaka ke a changer voiture mais comme mona na nga liboso na mona ki na kati ya vidéo skombila mona nga na opaza voiture tika. Allez-y comprendre pona nini kikama de simbate na lingana nga suvi na yete ngai na ndima vi na ye na yaki na kina ko luka ya face ke tika vi na nga mais et comme ça to comprendre te faut mona moi so to kimisi na lion ngai na résident na mboko ko kimisa na lion. En tout cas, les cambois salawana, bomona nga jamais na sala direct, hein. Bomona nga jamais na finga ye. Mais tellement latanga lokola basinga loketo mama no latana kala, alinga otikanga te mais suwe na ono sa na motema na ye ekokisama. Mais nga na ka mwasi nzambe, no tikala mwasi nzambe. C'est juste ka que non, tema lexa limite, tokolo banaka lisute na vie. Tokolo banaka lisute. Ye penda lexa limite tokolo banaka lisute. La vie mobile. Te tokolo ba nga moninga awa quartier na olongwango. Olongwa. Non longwa penda quartier opona ye. Quoi? Non na sa menacé. Non longwa. Po biloko asala kana pona ngisa menace. Nazo sala tout na longwa quartier oyo. Comme ça, na sa na Lyon. Na mais là na longwa parce que ça ba voici. Ya sa voisine na ngati. Na longwa na quartier oyo. Na koma na quartier mususu. Po apesa so ba adresse tangi pa batute. Pour le bila su ata ba le bila makamuna ngapa bika otikanga te. Non, ngai déjà bana awa na même ndako tana zongo na sepela kate. Yem ta força kanga. Mais le kona munike ya yebi makamuna ngatu, ne fona longwa quartier oyo. Quartier on est vraiment na longwango. So nza masunginga lokwa na sana CDI, nazo singa ta 1%, na longwa na quartier oyo. Voilà, comme ça, akoba no finga na internet na finga nga mais ayi basusu to mona ngaso. To do mona na biso na baswa eza na normal. Moi si nzambe na tangelo ba kombo mayozo ba o camarade noto. Non, ba tu so tanga na bana ba camarade na tena ndima pona sonité. Il y a pas ça ba connaissance mais ba camarade té. Et c'est différence entre connaissance na camarade. Nga ba kabana na fula bango. Walo ba komo so tangi wana na mnoko na jamais na tsala obimisa. Ba nani yo fula ba camarade nyonso. Bango to ba kuwa mena na fuli bango. Ba mirabel na fuli bango et poupa o qui s'allait en passant ma guide lo bana souté na pese combat général. Oui, Tosaki, Mireille Alidor, na Foulaye, y compris Jida, na Foulaye. Donc, oui, non, na Foulaye. Non, na Foulaye. On a la logique des choses. La logique des choses, oui. La logique des choses, Taylor, tu as annoncé ma micro. Pour comme contre la carte à ma toy, c'était Taylor. Mais il y a un autre ça au filmé, ça n'est pas bien. Zaki m'a bêté, on a un autre ça dans l'animation. Donc, pour Abima, et Zaki Taylor, pas comme appelé Kozoa. Moi, micro ko le kalbo songa pina komo songa mwasi madame to bana opesa na pouce o ya pesi pouce o ya pesi pouce mais mingi c'était Taylor et ça mingi était à 100% c'était moi lui a zaika kana tanto na 2% ya ko leka moi liboso en fait tant amoni que comme
keba akomi pe kozwa délire na ye na ndenge asala pa na ye eza ba carrière moto moto akomi osala carrière solo na ye mais c'est juste na kama ngande pourquoi latanga na nzoto en fait yo te moto lata ye te na lata ete puisque nga na vie mosusu toza na vie mosusu donc yo lata ete yo tika en tout cas na oyebisa na otoyo nelongi bible ekozala awa na fingaki te na kalikaki te na uti donc tu vois comme dans ça fait mal hein ça fait mal mais tellement na mona partout en finganga na tala ba mona ba finganga na tala ngote bato ba osaba foko ba mona passe na tala ma finga te ba commenter na tala te lobaki ndenge makambo stoke na ba proche ba procès ba mbila moi ba quartier de camp tout ça mais non ba makambo bango ba funda te rando kinda bonte rando ba ibi rando fubo swana so de ba funda ne na tina swana ezate te ngana fundi mutu te bango de ba funda po ba okokate rando ngana mona ba rando ba samine ba sala ba funda na te mi bango ba perez bondeni siko bino bo sona ba mo futa ba mbongo po ba okokata ilo tipo un coup kao ba futi na ba futi clair essence na mnongando na mnongando ko nga penda na osenga yi kaka ke voilà tailo vanda ngana moni clair essence na moni afingi aza clair essence toi c'est clair pétrole non clair essence appela pas na je ngale tumba ya zana kima bitumba ya kima ka bitumba mabe donc yekutu ndenga sana akima bitumba makasi omoni ngana na na puwa makasi ponga so na salenko na so c'est prison et non so c'est na prison comme bonté pour mbila ni fois lukaki pour moni yé pour ba komo kende kuna ya tsa ba commenter to mona ba commentaire te commentaire za ngambo na chama za tina seza kati wana mwe non mais faut t'abouiller on a si ma obouiller ça te so ndenge ndini so ndenge na lingo bouger ko tout mais c'est voilà ibimi ozo mona de mokilo andima na ba to bana muti bango nyoso ba fananga bango tout ba fananga bango nyoso na soutenir bango tout clair de ça c'est les boulamu ya ebele kutokoloba te bango nyoso wana lo bakza ba potre wana basali be ekiri ya ba blessé de guerre baza pena bekila munanga omoni batu so tanga bakombo ana yebi bango te ba bekela munanga makasi yo batu so na tanga bakombo non mais na yebi bango te mais pourquoi na opesa mama kam na yebi bango ke na mona bango me boye to fanda te basa ba kamana na to yebi ndako nanga te to benga na te na téléphone avant na 2012 oui 2013 mais lelo te quand même bato ba camarade nanga te ba camarade nanga te mais bato nini to pensa na bango nde Mireille kutu y a rien à voir hein Mireille y a rien à voir na bango et voilà bato mususu Jida na Mireille Alidor y a rien à voir mais ba camarade mususu et voilà quoi c'est la jalousie c'est tout ba on dit mala bango te na kuzu monde basana kokata maloba te bato ba ke soutenir na ba finga ba linga ba on ba bi Taylor roi na bango donc na sa reine na bango donc roi kutu te mais reine na bango ba force na ba sangisi wana ya pamba na kuzu bango ba seka bango fort et puis yeso sekisanga nde ba ke luka mo ba ibite ba no finga bango po ma monika ke non il faut to tela Taylor manduki ba no finga ba kama na to balinga Jida te ya solo te balinga Jida te balinga musique na te ba sepela na ite siko ba okende monika ba blessé de guerre ka ba BBC awa fwa luka Jida po ba bi ke Jida ka zana azala la tanga na nzoto bango so ba comprendre ye siko na kata Jida bango so ba sika pe Jida ba bi ke atikala sikoyo bolingo esila kite na muna oya zana bonga botolinga muna oya zana bonga botoli Taylor bolingo esila kite na muna oya zana mbongo karine la kopila se anga yeye Taylor botika kotungisa mwasi nzambe botika kovanda ya makita yo Taylor akenda Taylor mata Taylor motema ya papushe bobundisa bofinga Motola Taylor akozanga teo Yaya sima Taylor Ngana za ekelamu ya nzambe Ngana za motindami ya nzambe Ata bosali mipiku ya yabokoko kate Mwasi nzambe 5 étoiles Reine alia Mwasi nzambe Avocat bilele Yaya papushe Nini zotungisa bino bandeko nanga
nini ezosala bino pasi na motema botika na bino mwasi nzambe oro Taylor Vandame yaya nga penza su mama lidobi na ye likangu na ye tu na ndimi yango wana ti osu yango epwa c'est que Taylor veut pas au commis piole au commis vraiment moi ça rando te moi ça rando te omoni parfois tant bat ba loba te na vie ndenge bat ba yuma obi komi na na fana na loba te siko yango balinga basala siko bakulanga siko batanga siko musapi chu tamba te kasi yango wana omoni ke bango tu pe bayebi ke Taylor Vandame elle parle pas alinga rando te tu vois mais yango te ça ke be sa carrière nanga carrière musicale nanga eza bon tu sais quoi l'éducation de base reste l'éducation de base mais on peut copier aussi les politesses pour l'instant je copie pour la ça ok nde ba finga ba tata ba mama bana batu Taylor Vandame au finga bana te nga bana finga te je m'excuse mais pour na arracher les politesses j'ai arraché. Mais l'éducation reste l'éducation, attention. C'est yo copier ka bango. Te na copier ka bango. Po bango ni so bi ke Taylor nga ofinga te. Taylor nga sana, yango ba mekaki ba di Taylor nga ofinga ta o yate. Po ba no ba nga nini. Taylor Vandame internet existe, c'est vrai na moni que internet existe. De ba tout so ya ofinga batu, ba na raison na bango. Enfin na so se muka escalier, yango na ka bo so ka bo ka bo. Voilà. Maman Paradis n'a pas fait une beauté. Elle a monté ma bête. Chantal Polangis. Bakota la de la bateau. Baini sangana bateau. Nasala bateau de l'autre côté. Mais donc on a sincèrement, je ne suis pas une fille méchante. On a fille méchanteté. Nasa fille méchanteté. Bah on ne soit dit que Taylor elle n'est pas méchante. C'est juste que la jalousie est là. La jalousie est là. Pourquoi Taylor? Pourquoi Taylor? Pourquoi il est beau? Pour la Lyon, awa mouto le c'est Taylor. Taylor beaucoup de soirée. Non, mais Taylor Vandame elle n'est pas violente pour la bondaka na ba soirée ba. Tout le monde est salamaki soit disant des bamba loba wana ngai na ba boîte ba tomber que ça en fait. Na ba boîte ba tout ça pour na s'amuser toquer te mêler après c'est bon. Tu sais biso ba wana wana ba so kutel suna mutu zo singa ne musiko sana. Te na banzela pena correction faisala. Na banzela te na ba boîte ba on peut pas faire ça. Pour na obebi ça ba place à batouter en fait. Mais na banzela obi tango finga bato. Oui, bato ba finga bato misika baza ba mboka différent. Mais na kata Lyon awate. Eza bato mususu ngai na nazobanga batanga sida ba pesa manzaka. Do bango pena ta na moni bango pena boninga na yebi na bango te. Ah, na mboko bata sida bazebele. Tu la champagne ya. Skonga dia na mwasi mo bona 100 microbes. Na 100 microbes, na za na nduta te yango sala bango pasi. Liko na osu mwasi mabele kitoko ozomona. Na bota ba na misato me. Mabele mbouma, mabele kitoko, tu vois. Otali, faut la bien. Faut la bien. Awa filtre zate. Nandimi nanga mama, nandimi makasi, ya problème te. Te na salisa mabele. Te na salisa te. Naza mabele te, le quoi, moi, na 12 ans, mais quand même, ça va. Quand même, ça va, voilà. Te wana mobile nanga makasi, bino yo kasi na landa bino elbow distrait biso. Bongo basala mo polygame po anine. Po mo polygame fait ça la rate. Basou maman, basou marin, ba deuxième fois ba maîtresse. Ou ba zalarat. Faut to zalaka. Zoua nem te sabino ba t'inquiète, ba ta zoua. Silva. Boyangi noir. Hein? Boyangi noir. Taylor Vandame Massim Zambé. Ngala miss minene basila milai bo simbanga kitoko mbebwa kitoko donc ngala za rempe extravagante mukie et ça la nga bien do bino bozana bo finga muni mwasa kitoko me bo finga kana soni fo bozana na bo finga mafinga nga mafinga lo bela elo te ngala finga Taylor neni ba violer yo et ko violer on est difficile et que ko violer on est dans mabe ba ko violer au moins quand on a mobile excusez nana makambo loba makambo na sauté donc on a loba qui on c'est makambo sauté qui loba mo sauté te quand même c'est bon hein c'est bon ngana ko yobe sa carrière musicale na ngati ngana musicienne donc parfois naika ko la sabon que non rando et c'est facile à copier ouais c'est facile à copier allô a besoin yamba été
yaya na mitu ekomi merde donc soki abia kata susu la corpulence c'est pas grave c'est pas sois relax ok ouais bon na mitu soki abandela so ekata yana na direct ok otala après merci pour la compréhension obiki namona bato obiki na mwasi nzambe silisa nanu nini na yo tenopyakinga sa suka namoi mutu nanga koti bambote loba beta lisolo voilà tu sais na vie tailo vanda ma mwasi aza étoile en fait tailo vanda ma étoile lelo omoni musique yo tosala oyo bandeko nyonso babima babandaka na zero omoni nga lelo so nanga na kishasa na nzuzu nanga oyo na ebine nanga oyo na koyemba nanga oyo me nakenda mosika po toa na poto me na niveau tosala misiki oyo bato bayokanga bato mosusu basoma bikeko misiki mpenza omonaki misiki etalama me bato bayebi yango te so bapesi mpenza mikro banotuna bato bamikro awa na banzela bato bayebi misiki wana te me nga misiki nanga etalami moke me bato bayebi yango mpo bango basomba bavie basomba bageme me taylor te nazoloba nga nazoloba nga oyo naoloba yebima na monoko nanga ozomona donc na minute oyo taylor vanam soki nayembi bato bayebi ke taylor ayembaka très bien taylor abinaka bien donc l'essentiel yango na taylor vanam ayebana donc na place oyo nayebana na limite oyo nayebana taylor ayebana donc mwasi nzambe en fait yango osalaka no bato baosala bakote bafinga taylor vanam mpona mwasi nzambe likolo nango mpenza makambo pour cela qui start na qui moi si nzambe te ba faux compte limité na pesi bino makamusu deuxième ango lisusu o lisusu na yepesa no makamususu o lisusu makambo na yepesa bino omoni bino bona yepesa bino bopola mo mayo elobaka te moni mayo elelaka te fana nie kotumbola te muto salu a choqué moi si nzambe taylor non ye kaka yango moni ke kofinga oyo kofinga oyo bafingaka bato te pour rien likambo soki botoko bomisango na famille likambo yana moke eleki so omoni ke esimbi te kikamarade oyo akei akei me kobimisa makambo na internet bobandi kofinga moninga boyebi nazwi temps mpona ya korépondre bango boye nazwi temps napesi bango makambo oyo lisu na ye kopesa bango su makambo omoni nsima na nga soki bosali emisu na Jérémie ependa te Nandimi bino. Mais nasala déjà nebele wana. Soki boye awate ko sala be mission na Jérémie Penda, lobanga na mwasi nzambe te. On comprendre? Lobanga na mwasi nzambe te. Kati na bino nyonso nande boza wana. Boyibike c'est la reine. C'est mwasi nzambe. Mukonzi a Lyon. O ya sala mapata na sesanga, c'est mwasi nzambe. Oh nandeni. Oh, bongo na Lyon balobela na lukwanga. Yo mate internet ndingani ponanga. Yo mona ba futa mbona ba gauche à droite. Oka na journée moko oya sali direct oya sali ba supola. Vous allez preuve que ba futi mbo. Tala, musala internet o mutu moko lobela mutu gratuitement te. It's a business. It's a business. Oh, même inga ba pesa mbo ezo dépendre na nga. Finga Jérémie Penda. So na otela relation to sana yebo. Na ba mpia kana na zo mbo na tsana poche. Na tumbi yote. Na yiki so comprendre. Na comprendre. Voilà. Anga so ba fini o na yebi afinga. Na bundisai, na bundisai. Ba foko twana. Eza na moka monokongando, clair essence, ndani golo cancer. Clair azana. Clair tozane ba. Ye kutu muta komela ye mwana na ye po ya sana illettré. Asana ye illettré azo leka ba finga bana batu machiri batama. Na lobi ba uto so ba 50 euros ya bo souffrir hein. Oyo mususu na mnonganga finga na likolo 100 euros tout à 10 euros hein. Neti boy, omone la mala la tio ça super. Na bimisa moi 140 danga na somi moi super boy. Li connaissait na mona beti Versace. Talon Versace. Te mutabaki to lata poto za propre. Ngana mutako ya bilamba ta ola sate mais na mona poto kala ndo na kosanga bilamba te. Mais nga siko bien nga na kipate. Elamba ikoza ya moche na olata nanga. Mona ba na mona ka ba blog ezele ka. Te wana ba complexé AliExpress bon eza yebisa AliExpress zani. Eza site non. Bon batia pour mamboa. Batia pour bakufa.
biso ne bafrike toza bacomplexé bango nyonso wana baboyaka AliExpress na nga na loka ezaka AliExpress tana bapage banini basite ebele mwa bilamba na ngai ya banini ya kosala baspectacle na yango kuna ezaka kuna te basite eza ebele bango nyonso na baclip basali wana bilamba nyonso balati wana eza AliExpress mais soki tobima tolata vraimen ya bien basa nango te basa nango te bana bachaussera bien te bana batalo bien te nazala nango nalinga yango te nazala nango ye kutu siko nga 2012 asombi yango kala asombi yango kasiko ye kutu nalanda Nicole Bofenda siko na bango nyonso nga so nasomba yango depuis 2012 nani sikoyo moto asomba yango kala 2012 nasomba Weston wana mais biloka pamba na vie biloka mokili yo mona batakala bayaka olobela so ba Weston ba Hermès ebima wana balobela so Weston te mais yo présentaka wana te na yaki ne kolakisa que c'est rien nga nasoma depuis 2012 olata yango te nalata ona na nini mais pas trop en fait nga na trop talent biloka pamba olata Weston te voilà omoni na Belgique balobi kute koma 70 €. Nini soit disant Weston we na kamwe na yebite quoi polele tozo kende Taylor Vanda mwasi nzambe ngai catalogue ndeni lo na biso pochette nanga asia sika wane bina bata Weston ngo ya kala basaka na ba nini nango bato bayebi ke ba pochette nango ya kala ezalaki couleur e comme siko wane ba original wana eza ya original eza ya ngwanzu te. Non. Mouto ça connaisseur on discuter nango te tu vois. Tellement na zangi kutu maloba, na zangi maloba. Te maloba feya. Malobeze belé mais batuna tangelo ba kombo na bike. Te batuna so wana otangi wi ba sa bandeko wana ko boya bango te na yebaki bango mais to za ba amité mais so bakenda na pa na Paris. Mais to discuter te lo te quoi. Bato na bango problème oyo otanga tukanga na fimo na lo ba sincérité et voilà. Ah ba on a problème. Non, bato na so na bango te voilà. Fama jeep. Te jeep nini c'est so voilà so wana yo po ngoko ta complexe na poto makamone zala te po yo zo ra méthode mais est-ce que yo zangi ko so mutuka on ko sanga ko so mutuka te to ça na poto ngai na lobango na so ra itu mbali nga aza journée wana aza c'est pas possible pas zona non so it ce qui est celle qui na kenda musana so ra métro nanga alors toi na poto to ba misaka ka ba so ba métro ko nga Taylor Vandam mbongo ne mtezanga ngate ponde na négligent pour ça la code ah ça la siko te na sana ngwana l'accès ka ngote oui na sana ponde na zaki na opération na kata mbongo te kana na CDI na kozo mutuka oyo et ça 11 000 13 000 zo futa 4 fois to ça biloko na poto tout est possible to zo to kangango so moni mutano ba makambo boya papa parce que azuna 12 heures parce que Taylor azuna 12 heures te tu comprends ce que je voulais dire Taylor déjà mon bonne vie le to sana biso to ça sur ngote to comme na biso ba pauvre na ndima ngombe bato ayebinga mwana bonne vie la vie c'est comme ça lelo bo matalu bo kita taka mobutu bana mobutu c'est le basaka bien bo biso na biso papa na biso akina trafika ya diamant donc na question mo telo na tuna yo kinga sana suka bambote ouais telo na tuna yo babi yo futa nyongo te nyonga 100 € wana tilelo mozungu tate nyongo wana ezali na makama nyongo te babi nyongo wana yango ne mtu eluki makambo nyonso nikola nyongo wana makambo ezalaki na kati c'est vrai j'avoue babi okenda asombela ko ba champagne ba whisky ba ni yo awo omelani non mais champagne sko tele matala awo okuta nini okuti nini nakuti bablo est-ce que mbali boso na ndako jo muso yanga na ndako okutaka nini nakuta la bablo non oyebi batu mususu omoni so bali ma emilie yo ba emilie yo so bali ma emilie yo ba ko emilie yo pour rien to ebiso no wana to yebani to ça ba vitrine biso nyonso to la kata vitrine yo jamais ba whisky ko zanga ba champagne ko zanga wona biloko pa en fait to yebani déjà nga ba yebinga bien ke na mela masanga te champagne na mela encore po yo ye champagne pe na mela te nga mela whisky et puis whisky on ça occasionnellement surtout que la ba soirée mais na ndako na ngabuna na ça na ko fungula te na mela pour singa na ça alcoolique te je m'excuse omoni donc nga ba yebinga biso tamo nga sanga mbona maboko te ba kamana nga wana ba ke ba délestage yo ba ke wana na ba vétéran to na ba ke wana ba yebi que sto vandi biso la carrière corpulence to ba sa tembe sto vandi masana nga bouteille tailo bouteille to somto meli na bien o nga na pesa ba mpena loba nana nga osomela nga na manjante te nana mo sa senga te mo sa yo te c'était vrai
c'était vous mais les colons nango avant yango c'est dans makambo ezalaki makambo ezalaki ça yango ezalaki kutu ko epona bakisa mbongo mo boy naki tout ça batute tout ça ba millionnaire te est-ce que de farate déjà nazongisela ye kutu lokola melaka ba 16 na bakisa na 10 euros pour mela ba canette 16 na pesa 110 euros na pesa ye ezaki kutu omoni ye muta diaboliser ezande enkusu wana nani po e o mususu wana nani o ya enfant bâtard wana fazer wana yende kuna lokolo nkusu ya Mirabel yende sikoyo akoteleke wana kuna basala babande kota koteleke kaka mais likona ngo sai pa nyongote ayiko ka kosenga mbongo wana po na rage après pe na pesa kiye avec pourcentage likona ngo aleka sur internet aputanga mais basa bien te omoni na temi boy funa temo zo na mobimba omona omoni nga bana misato omoni tana saka munene na yaka matama libumna na masoko omoni na za tala libumu ezate pona nini na zui poana nga sko osko poana nga o poana nga normal na kopia mutu na zo pese pina 80 kilo o poana nga tana ngata na ka munene nzimaka na yaka matama omona nga masoko libumu tout ça après na ndimaka poa wana nangati gante tala nangati gante c'est okiti te na yaka munene suna fani na ndako na osala te na yaka munene suna ndima poa wana suna bango nyoso wana bisusu ba baso ba bataille nini bataille na bana préféré te na nzoto na zanango omoni bato ba lamba on alata on etemo ya bana lemba etemo ya bana lemba basala soirée weza deuxième fois na ola tango omoni ke kotinga sami ndondo eza sirnezi batonge lamba o utakoka na mokila zate asai muninga na ngati comme si pas ko defanga nde pa yana ndako na tsija zupe makami na pesi biluka kolia c'est rien nde totambo na bosolo totambo na sincérité na pesa 100 € na pourcentage à dire sur ma canette ce qu'il y a les cas na mon internet pas potanga buzo po déjà ngana ko to koma ba problème mais là ngana ito na problème te ya soma kaka likambo na po soit déjà ba luba mais en réalité Chloé à ça 50% ko na ina bangala voilà c'était ça en fait Telon Nzambe, moi si Nzambe. Bango, ba ya kana lokuta. Omundi suke sala kena bibisa la vérité Mirabel pour Mirabel comment ko finga na réseaux sociaux. Et ça c'est que muto o finga me na yebi to yebani. Na yas ko yope, afana nsa to zakira ba règlement de compte na téléphone. So ba zakima yele ba ngaba boma moto. Ba pekisa bango. Ndetinga ko yebiso ko boma moto te. Yoka, o ko ba place wana ba bajifuni, ba deba bord, mobile nanga. Bato ba yebinga. Ngala za ba yebinga pona omi kitsa saka na te. Non ba tipo yo fanya po ba kwata la biso ai. Na mi kitsa na niveau moninga na kino gumba femme de chambre na yinza maboko oyo. Na nzima na sa star na kila yinza maboko na sa femme de chambre. Na zanga ka mokolo ngo, mais na zanga kate ya kozala malheureuse histoire kozala pauvre. Asa moninga na ngati. Nde na soka 100 €. Akwa ko samusa na internet te pour na mbongo na pour na mbongo mukie. Menga na buaka ka bango. Tala niveau na boka ka bango. Donc l'ingratitude est condamnable. Oui, mais nyongwana e bana osenga mavante. Senga maria. Te senga mate po tala ka yaya zala na beso toujours ta ilo vanda. Vous comprenez? Allez la carte ilo vanda moi sin Nzambe. Ça est réseau qui n'a passé simple. Bon, tout ça la nandimi mais ozotala nga makasi, otalanga makasi. Taylor ayeba na plus que yo. Taylor vanda moi sin Nzambe ozotalanga. Et puis misapine zo muna pasa ko koma pona Taylor vanda asa. Moi sin Nzambe ma belé, moi sin Nzambe abia fula batu. Na fula bango. Et puis na page no ba finga ka ba faux compte. Ba faux compte te, ba faux compte. Bonyo kwa make. Na selo makaso mito okoma ponanga, okoma ponanga, ozo ata otalanga. Moi sin Nzambe. Utalanga makasi. Et puis likona ngo yoso bata mamingana kitoko. Omoni sikotande na odégage tala. Omoni téléphone ya atina ye filtre te omoni te na filtre. Ate filtre te tala likona ngo tala mwasi. Tala likona ngo. Boko silisa ngo. Tambo oluka ba faux compte, boza ba faux compte za netre. Omona poko ta pa likambo, omoni ke te muto ana faute. Muto epenza ana raison. Boko ta likotela mwanza te po kaka boy bo si sango moi sin Nzambe na ese bino ke no nako muni rando ngana ebo loba bakasi na ebo loba mais entre ça likona on star likona moi sin Nzambe likona on 5 étoiles muni na doc sabino
na doki sabino makasi bolukaki yango bosilisa ngo sikonga mutu moko bokomi da combien bolongwe aboketi na Hollande bofuti mbongo kuna bafinga Taylor boye awa bana pesa ba 50 ou ba 5 euros déjà bopoli wana c'est chèque et c'est chèque makasi bopoli Taylor vanda masinzambe likona ngonga star na bango basimira ba sac ba filmanga ba kumisanga uno nkusu tilokolo nkusu oyo aboma bana batu na mboka kuna soit disant soki ndani soki mega di foot soki mega di foite soki mega nani bango no so mbolombolo nanga bango tu wana po babima lelo na Lio Taylor eso pabino Moussa Pika bofre Patrice na yo kutu soko bunda na ko bunda ko simba wale ko bunda te ngala osenga ko bunda te hein Taylor elo no sengo ka bunda te ko bunda ya fo na kitoko na nduta te sko eba elo masaranga bani bazo elongi na nga oyo bomo sa nduta za mabe te nduta ya bien te ye on des accords de honte nandeni te sa bien te nduta ya moi bien ça nga se pa sa nduta non wana walo kuta ya solo walo kuta nga se pa sa nduta walo kuta ba nduta sexe ça ya na baso so na masoko na yo na moi nduta mo ibeta mo masoko banduta na esa banduta mo ya naturel nga mona nduta te nduta bete ya de nduta o menga se pa na non walo kuta ya de nduta ta na ba vérité na ya banduta ezali moni banduta mususu hotel pa boye osimbi boye poso ezate oye bato caressé wapi boniko walo kuta makasi te wala vérité na eh nduta bien ça esa na mutu so mona mwa nduta bete na mipende boye mais eza sexy mais ya mabeza basi ni bazape ba nduta te basi nyoso te bana nduta neti ngana na nduta te te ngana na nduta te c'est bien ngana na nduta te nduta eza injure te so te ofinga bato bana nduta po bango pe ba ofinga biso mais en réalité ça eza injure te mais comment injure na biso ba congolais voilà ouais na sepeli to kinga sala suka ouais Taylor to kito comme na suka likamnya okolo ba vraiment pona ba spectateur ba spectatrice ba otala yo bato ba olanda biso na bati yango déjà je suis désolé pardon na bato alinga Taylor ba o ba sepela na animation na ba fête na nimé belé na mimi implice na mboka oyo bato mosusu ba tima makele ba mimi implicité na isa bino bolimbisanga so na osenga bino ba pardon c'est pour la reconnaissance bien en reconnaissance voilà boye beni na impolitesse mais parfois trop c'est trop nga munga ko finga na landa ki jowana tena fingi dandimi vraiment tena koma ki dake bolimbisa nga funa finga pona moni ke bato so finga ka bato ezaka pamba te ba poussa ka bango po bango tu ba ibike ndito na me matayelo likolo ba oyate do bango miso ilikila bango ya on a bâti que l'éducation reste l'éducation mais on peut copier on peut arracher on peut ko botola impolitesse tant qu'on a fingi bango et ça les bango vertige biso boyo soki pona nzambete biso boyo soki pona moi c'est pelé Silva Pembe moi sinzambe c'est Chobabilo biso boyo siko batolo tanga bombe siko sente to banana iwapi banaka Afrika sente depuis Afrika kangi la population depuis âge 9 ans bombe banate te to banda lelo te siko bato to be bana bango ba to benga ngo ba fizi beso sauter to yeba na bango awa na poto siko attention et ça na bato to yeba na poto pe awa tout ça na ka bato to be bana bango c'est bobu ta na poto bato nyoso te ba saka ba camarade ba se proche nanga et puis ba okima pona nini pour le na kona mobile pona sana ye mais na yebisa bino bo fongola makutu bien bo fongola kinga Taylor il pleut il neige na lingaki sous maman sous-marin sous-mié deuxième bureau nga moi sinzambe na lingaye sko likona ngo nyoso ka nzambe mta obongise po awa na nazalaka na kazaka soni wana elongwa sikoyo yango moni bino tu wana bobundisanga ma réalité boye bokoka te oh na bibongo deuxième bureau za lisumu sko bino ata ba deuxième bureau na balingaka bango te bafulaka bino te bawanganaka bino omona pa mobala neti yo Chloé mobala osana ye wana awanga na yo awanga no makasi nifa awanga na ye awanga po mwasi na ye na yebi ye mobali nini
tika totanga kombo tika na linga garçon na tika moba nani alo kolo kilo moko même yoso loko ta doso zo na oye kwata wa usina ndako na so melika ka boyo langwe na yo ale abimiso elo ka fibio voilà te osu musala ofuta ba tumbongo ya ofuta ba tumbongo lo futa mbongo lo so mbongo lo kanisa ofuta karila kwa pilat ofuta no bana na ba oseka yoti bakomba ya bokomba ya na baleki bino ba ya baleki ya mboka ni nani mo ba bi kanisa ta bola masala asana bola mo te omoni kuta kama na nyonso oui Chloé pa na ndimaka Chloé asom sika iskalonga na sala ye omoni na boka kaye pona boka ke bien Chloé Amélia la bellissima ye pa na boka ke avaka amour donc asaki camarade mo boye ano kabelanga biloko sana senga wana apesa ka likona sete te bobola mukuto na fula ye o te même te kasi omoni na so reconnaître na ye kutu alo benga ngapa botailo so boy pona nini na bwaka e trop esa na so reconnaître car il a populace neti au moins tu veux matoyo na lati boy esa cadeau à Karine na o ba bichoté bango kutu ne bazo boya nyoso ngana ondima o siko ngati na sali bango be bango pa bandi mabe nga sali bango mabe te na mutema no pe na sa tango tanga ba boy na sa rakinira te na limbisa ki bango na saki video ke na lingo sa direct likono basala ki nini basu photo mwana nga na kopé na nga makamni basali et puis ba boulou wana no ça Mirabel te eza ya Chloé pour Chloé papa lek na manga vana kata ndaku na ye a traiter papa lek na manga ala la bana ye a traiter papa lek ka doit ta bana ye moi c'est ex ya baji foni bibiche que c'est sali atine ba message ya menace mi pale ba ina ndaku na yo kuna bato tabana yo ye ba loko c'est normal loko la viva ke basiba neti boto sana yo en couple ya ko ba ki aussi ba mwana nga c'est méchant. C'est méchant. Le coup là c'est quoi azwa éducation de base te niveau na tenga na ko koma na niveau na te. Omoni bana baba Angelo pourquoi na ofinga mona clair essence te. Te ko finde te. Voilà nga. Ozo boya ngo webi pourquoi? Na ko finga mona clair essence mwana na te na klepo a mwana. Déjà batu nyoso ba bita tata mwana wana. Y a rien à voir na mwana nga Rihanna. Rihanna il est trop belle. Mais mutu mota senga ka mwana ya modèle na ya na vie. Ozo comprendre autant mona ye bona vie ou accepter. Alors biso to mona na misu na kwa ko finga bana na tipona succès na bobuta ko finga bana ya mabe ko finga bana ya mabe na soko tali bien tango na yeko répondre bango par rapport à Rihanna mais na continue na mozito ta finga bana wana le so na finga moi bana ya clair essence c'est choquant mais non ça la moté pona mama po ya kana ita obota mona quelque part moyibi na ye lokola bana yiba ba sac ya batu ba carte bancaire biloko na ba magasin malédiction moyela ye yo za ne pas ganda oui bona wa yibi da titana tena yo ngo boya yo ko fa ne boto tiki saki wana o méfier ngamba omono na nini na terrain bozaki na terrain bozaki na bano soutenir et pour lui la laté c'est vrai oui mais na na confiance na saki nanga pona yebi ayiba lokona na kiss na kwa na magie na mwana yo kipte ngana de ngasa kina na sakina na maboko et puis suna na mbongo na sana asuna na carte bancaire na taka na kata mabele nanga omoni lelo baba fo contre omoni bimi trop na nuizo finga eza Chloé abimi si équipe na ye donc asali munongando confiance maibiti munongando ça pire lelo na kama munongando fazongela libolo cancer mais ye kuta diaboliser libana ye y compris pe ye clair c'est à diaboliser nini pardon libala ya avocat bilele batba kendete avocat bilele ta bala o mena obo ya ngote oui obo de sanga pe na balande sanini bato a diaboliser batba kendete kaka ninga sala na mnoko ngando lelo batangani mwana tanga saki ye moko no sama kamona te tango ya kenda ki para zongi azwa mvutuma na ya pesi mwana wana lokola pe garçon misaka la pesa ki 100 € et ke na cacahuète y compris Judas na sima Judas na kata makambo no sibata sa ofula bango boke funda ye ata botindi bango ba funda nga mbila sa pona biso nyoso tango na bobi mutu te na sali crimité na na kaze sera bien mbila ko bomanga obebisa kaze sera na soki na bomi mutu to na kati mutu kingo to na violer mama bata mukolo to na violer mwana mukie nini peni moko boisa ya mabe yango kaze sera na ngebeba mais to boti na ka batu bo funda ye lokuta 0 ouais Taylor Van Damme pas numéro c'était na Taylor Van Damme moi Sinzambe comme la souka allô
Babi Taylor, moi, c'est une tambette comme la souka. Non. Créer. Nous ça soda, créer. Créer, à kota, créer. Merci. Beaucoup de gens soda dans ma casse, beaucoup de Sylvain, beaucoup de signalés par contre là-bas. Non, dis tous signalés à binoté. Tous signalés à binoté. Oh, tous signalés à binoté. Bino ka ba soda dans ma casse, beaucoup de signalés par contre là-bas. Ils sont pas bino. Hein, et ils sont pas bino. Nana soda moko ka ya makasi. Beaucoup de signalés contre là. Et ils sont pas bino. T'as dit que non, un coup KO. Omoni? Un coup KO ya. Te, on a des royaumes, mais ça mot, et ça slogan. Non, et ça c'est ngapina na sa pina China ranbo. Mais nana un coup KO te, ça et ça est lobelé, ça mot, et ça slogan. Et ça na ba koma yango, mais biso to yeba nkuna maminge ni que c'est en passant. Mais na so ba ke un coup KO par rapport que non, soda na ma classe ba ko quitter, ba accélérer. Voilà mais zo ko kate quoi. Boni ko finga, moi c'est nzambe yoyo filtre ça te awa te filtre ça te filtre voilà okuta na kitoko ah ma chérie bon yo mona te na kitoko tala pusa na boy o mona te na kitoko mabele kitoko o mona te na kitoko ma chérie so mona te na kitoko vraiment te nandimi mama na kitoko makasi. Oh, awa filtre zate na kitoko. Mama na kitoko. Yo ni kitoko ezande nini? Kitoko fosa la ndeni na kitoko. Na lelonga kitoko na munoko kitoko na litaba kitoko na mabele kitoko na kitoko. Bwa lokuta. Bo finga na soni na kitoko. Avocat ngo na ata avocat ine. To comme la souka la solo mingi. Oh, si on a soma belle ndeni yo ajona ngata soma belle ndeni seta mabilu. Mabele yangoyo. Asoti na la on a besoin profiter. Voilà besoin profiter la mabele à moi c'est nzambe. Maître Miguel qui se corrède. Salut à toi. Salut à toi. Ta mabele na ngoyo, mabele yangoyo. Baji fundi likofi de kimba sona pas. Salut à toi mon frère. Nasa suko bula mais na sala kindumba te bula mobali moko. Boula ya mobali moko ya papouche en fait. Vidi ko bien Alexis ba vient na tolia maître Rambo maître Jibril bambote. Ba maître na bambote. Ba maître bambote na bino. Taylor Van Damme. Abi babila tele manata la taille. Balusa caméra. Te balusa mazwanga. Taylor. Telema kuna mtana bien. Yangoyo. Na wini bumesili. Yangoyo. Ngayeyo. Pusa mwa simba, pusa mwa te pusa pena, pusa kuna, pusa. Ngayeyo. Awa gene zate, awa. Ngayeyo. Bon, dans mon kiti Ngayeyo, c'est bon? Et ça lui vient bien? Bon, moni moi si zombe gene zate, tala. Moni. Awa gene zate awa, gene zate ta, libumu, gene zate tala. C'est bon pour vous? Et ça libino bien? Et poids. Mama. Awa gene zate. Songa ya. Te o. Tembete gene zate na lati gene te. Poids. Oh. Na telemit. Mabele pe yangoyo. Mabele kitoko. Bakoma likona ngo love. Bwalo kute. Bozui. Bosala baje. Ngana mwasa tembe. Likona ngo star. Mama na poto awa zela na yebisa yo na sunga yo. Omoni mesa o esala pananga bango no spazana ngo. Omoni likona na ina bakita kuya original. Na uta obwaka ngo ya 6 mois bakita utokota ya 6 mois awa. Na lemba bakita kuir na se na zaki besoin mise sepela oui. Oh, ba mesa bandibu bateka bakita kitoko ya bien. Omoni esali décoration kitoko na ndako nanga.
maison bandi biso no soki na somba kuna likona ngo zonga na video na kala omona ke ba kiti original ya cuir et boukarate et l'autre côté na zo ngona boka mo libana na ba mesa oui et pourquoi pas Taylor Van Damme, si c'est se déchaîner. Ah ça se déchaîner. Non ça va ba jeter ou ba maison bandi bimisa ba kiti bimisa ba bord na somba kuna ya yoko site likona miso elemba kina ba kiti ya cuir biso sa banda kuna ba kiti ya cuir na tsango libanda na boka ngesa ta 10 minutes te libanda bazwango zonga na video nango tala to beta avis du public omona ba ko yambange pa dide masuko mona ba kiti ya cuir evanda wana Nesala kitoko bakiti ngeza kitoko. Eza bien. Taylor Van Damme sepela trop. Ngaza esengo. Tukuta na to sololi. Na ebite soko bombi. Wa ko bimisezali bien. Mususu ba. Ya ko bimisezaka ke Taylor Van Damme mwasi nzambe makambo. Mwasi mandama makambo. Mwasi papushi. Likona onzamba sala. Abongolaka. Makambo oyo yangai. Abongolaka. Misala oyo yaye. Salaka. Makambo oyo yangai. Abongolaka. Misala oyo yangai. Sekwisaka. Bato oyo bakufa. Asekwisaka. Misala oyo yangai. Oh, tala, yaya. Olingango sepelanga. Yeah, c'est un mabilou. L'esprit m'empoita. Motema ya trésor ikulu. Olingango sepelanga na kuzo boya na ngana me. Tongo vana pa na foko to be. Tailo mama na chérie ya lokuta te. Mama na so ba vrai chérie na ngaboy. Ba yeba na mobali. Mobala kangama yo penda lokwa sonzo. O makambo izali abati. Liko na mo femme de chambre tala. Nandimela yango na kino gumba likona mo star. OK. To comme la suka na sepela trop ngaza na sengo na oyambinga na ndako nao. Likangu makasi mba makangu baza elenge. Yaya. Ngana répondre bango oyo makangu. Soza na likangu kitoko boy. Mobala okimo. Soza likangu te oyo mobali so na likangu te quelque part eza mabe. Et moi, comme si à tout là, en fait. Ça, les kango. Maman, quand ma fidèle bazarate sur Andoki. Ngapena likango nae. Je suis mariée, alors on a besoin de ça likango. On a besoin de ça marié pour l'instant. Pour non rater mes sengo. Nabala, ma chérie, mais. Na profité na ozalikango pour na zaki femme mariée. Donc na likango boye ça nga moi beba obimisa yo. Voilà la botabana dans le mariage donc si ko likango donc na yo ka elengi ba makango ba yo ka libada donc yesa nga mwete makasi. Yesa nga bien ça la nga bien mais likona ngo siko nzambe ka mtayebi. Moi sinzambe. Likango siko yo waza na sepela trop. Ngaza esengo to comme ça. Ngapi na za osepela. Yambinga polele to komina suka Taylor yambinga na sepeli to sololi o ba question avec na yanga ba réponse na ya zongisi na ba réponse nyoso to za ngwa boko bloquer boko lemba sali à toi mais pas on a besoin yo boko kana opi makambu tende que Taylor a traumatisé non on a traumatisé traumatisé ngandeni non mais vas-y to sololi mingi to sololi boyebi penga boyebi penga boyebi ngai se kona ka yangwana to biso mbale basi na kitoko bobi mo sakana ke songa na linginde likango pona zaki mosa libana na kisiri na ndako fort zo makango ba yoka elengi boy siko na comprendre ate tena nginda ndaka liba mbali na malibana na kota rita nzoka makango ba yoka on est ça ba champagne on est ça ba ni privé la vie l'esprit m'empoite poids c'est là. Oh, bon baba yemba ndibo so mona baba yemba aza baba te amubali makasi amubali penza tala mubali miske zolo songe mbala o dégager yango ya opesa no vertige o monte idole bo lukaka mobali mo faso ressembler kana ye mais bo zwate pa mobali to yebi baba yemba te donc ngaka ta ki baba nena linga kaye makasi
Nde na linga ke. Ah non. Bébé. Na boka. Na linga ko. Oh la la. Wala ko divers. Te ki baba na eskonde asala ipana so linga boka. Telo na linga ko. Nde sala nga bien. Sala nga kitoko. Sala nga bien. Na sekinze mena so mo bali mo akanga mama ndambu. Poso nga silika lobela nga te. Sala nga bien makasi. Non la linga en fait c'est pas nga na mona défaut te. Na mona défaut te pas donc il est tellement beau, il est mignon, il est jeune, il est bien parfumé parce qu'on lui a bio. Il est encore jeune hein. Ouh. Seigneur. Te ba ole ba koko ngo moni ba vieillir ba ça n'importe quoi. Ah. Nga ko linga, moni nga ko linga koko te, je suis désolé hein. Te na linga te. Koko ala te na mukili mobali. Te mobali akoko azali mukolo azali ya jeune azali. Diffère bonde no boya ngo. Mwana muke azali, jeune garçon, jeune maman tata voilà. Na ba âge na biso soki mwana moko a 12 à 15 ans bimana nga donc awa bimana koko. Non. Tu es d'accord avec moi ou pas? Non, attends. L'autre va Macron, Brigitte Azanani. Non mais loba maloba o baloba. Te loba maloba. Ngana bika ka fasine. Bino mosana polémique hein. Ngana bika Brigitte abasa Macron. Moi sinaye. Mais balbaza mukolo no isa mabe. Ya bolingo. Ah ça. L'amour. Ah oui mais l'amour n'a pas d'âge. Il y a pas d'âge mais voilà Taylor vanda ma olia bio. Ngana olia bio quoi. Yango ça ka Taylor za bien. Oti caméra wapi on na te? No to ali o. Te on était molili. Oh, zila. Téléphone oyo musique. Te awa ezani naona sima. Oh la. Bien oui, makikona. Ana sima ikona. Oh, elo bakabeli yo. Bo so na bina so nsilesa ke pa so sa mabanga nanga. Ba mabanga ona ibwaka ebele fa ozongisa ngo. Eloko bakabeli yo. Na ko zongo démonstration na kata na biso bino na kata te. Oh, bongo ba voix na nga na binisa l'énergie na nga. Ba énergie na binisa ba studio. Oui, akabela nga oui. Na kabela. Ah, nani fina. Na yemba yeti. Na yemba ye akabela nga. Kana musicienne maman au moins no passe au salate. Eloko bakabeli yo. C'est juste un dommage na olata ngote. Na olata ngote na otina nga Congo quoi. Mais ils ont mérité musala na salaki. Ils ont mérité. Il faut là. Nakosa yu mata osongisa. Ils ont mérité musala na salaki. Donc mabanga ya zo mabanga ils ont banzembo tellement banzembo wana pe longwete. Basaki pe biloko akabela na zongisa te ça normal. Donc o ezui. Akabela basaki bani. Akabela ngasaki moi Louis Vuitton ngwanzu. Oui na ndimele ndaki ka saki na zipia nango. We akabela moi biloko na bwaka ina yemba na bimisa isiko ya ozongisa wana. Ilo wa kabila mama ya gena fana wana ezande binonga te bomoni ngati wana mabanga babanga ngote bo ba fe bazonsa bela ba festa minene bazwa ya ba kabila ba chaussée kala bazonsa te mais c'est dommage qu'il en l'a tant soutenir na otinda na Congo bana la tango pe avant oui na simba oui pourquoi pas et lo wa kabila nga mais chaussée inde national la tanonte star mboka la star makasi walo kuta moko oyi bino bataba bino ba faux compte tala na kati na bino wana bomi pona po omuso ali bundu o musu nda atila pe ba mine na olekanga te miso kitoko boye yo poser ba question ko ba tasa ba question ba te non tout le ma question ya ba wala siko comme ba divers et si divers te faut la pesa na bato mbote pesa bato mbote bon na pesa mbote na ba camarade nanga hein ba fan na Taylor abeba na batu te Taylor alinga ba na bossa na ko tout le camo Polo banase si c'est la yebi c'est bon ok donc yo kutu nalandi commentaire moko babiyo boma relation te wana ya fundi ya fina te taka mutalinga bundisa zo pesa mo baba bundisa ba maître ya mboka oyo Chloé ninga zana mwasa libabe libolo pio enfa bata apesa subana wana mbongo apesi clair sasa mbongo na munonga ndo bafinga ye mais muto na pesa munonga ndo conseil
mutu alala ovanda na ye 1 année 3 mois, il faut faire attention. Pour ça ba secret na yo ça makambu na yo. Yo lo yenge oyo sala yo po na fi oya mikwape oyo muyibi ozo tindaka yo. Mais ya linga kote. Alinga kote. Chloé, babotola obana. Oza osanga tata. Otala ndenge otelenga niko pesa ka bato mo basele ba fokoti yo moko kokate. Mobalo ozala ye wana awanga na yo. Awanga na yo makasi. Oyebi tata na yo te obota bana babata mama na teka kakuna na soki na shikwanza soki na roki kuna. Ozo éducation te. Oza passe ozo souffrir, oza problème, zonga bakisa mutu. Sika nanu ya zonga bakisa mutu. Bomona ka mutu otamula mela bakisi me akota pina vinati. Mbongo ba pesa ka bino zaki 9 minutes zaki 12000. Yo zoka 7000 yango tondisa bakabelu na ndako. Luka nzambe ma chérie batu balingaka yo te bakamano bazo benga nga ba olemba te ma chérie. Oboka olete basket olete talon awati. Yango ko kape otamwa na ngote. Na sepela to delo. Delo na sepela to. Eh, moi la batago ya fan bataka boti bana bata mi bale baba na bali na ote. Ma ouais. Okomo linga mobala lingo kaka pas même une semaine t'as là dans 1000 fois. Eh, on est prêt. Ma ouais. Mobala ozokufa wana sala kwa papushi wana. Mobala mwasi na yenga na to yeba ni to li. En fait to yeba ni. Une semaine malalo dans 1000 fois. Nous sommes kana linga mobala kwa papushi. Oh souffrir hein. Tellement ba pesa bambote. Moi ça ndumba lokola yo moi na pesi moi ça ndumba mbote. Moi so mibala bazora yeka ka boazu ya betima ya tiki. Moi so lingi ko changer vite. Yo mobimba basilisa o po. Basilisa e poids. Ba botola obana. 7000 otoni bakabelu na ndako. Et ça passe bo silisa ngwa bo zui. Ngai na pesi bato balinganga mbote boyebi Taylor Vanam toujours bien éduqué. Bien éduqué. Po bino ovandi bo fana na wana. Po mona ke na pesa bino tension. Na leki bino nyonso na ye na leki aza yo mamu no polele ta. Munone kanga mateta nga mnota. Yo no ikanga matena nziza kota bimi na leki e. Ala ta mini ji passe la coupe mukusi tota banduta sana. Donc ba fano nyonso balinga Taylor Vanam bo continuer olinga Taylor. Ba bolinga ngate. Ba fo compte boza ibelete boza ka bino na bino yo awa yeba bino. Donc voilà, na pesi nombote, na pesi kari la population mbote, na pesi yo mbote Jérémie pe na mobile kitoko. En fait yo yebi. Au solara bien vie mo za ka naître ndomoza. Donc na pesi ba mettre tout mbote, ba oyo ba soutenir biso. Na pesi de ba mbote, na pesi ba chifu mbote. To ko sa relation te na ba chifu to bani de loté. Donc na pesi ba fanatique ya Taylor, ba camarade nanga, Silva Pembe soda. Ba kokaete. Kokaete. Ba kokaete. Silva Pembe. OK, ba mbote. Avocat bilele. Avocat bilele. La soza. Bambote batunya sto balinga biso no balinga ngate bambote place poza bana Paris partout monde entier na Belgique na Falon matondo na kata Saint-Brieuc ba précisément ba mettre Kiboyaka CD mettre CD mettre d'or bambote ba mettre tout na Panama Saddam Gaulois Eric Bola Zena Mongita Chibwa Kula Masa Pembe bambote Talara comme na suka na bosanité Happy Rolls to PCP mbote biso to PC mbote to PC mbote na Yves to PC mbote me kata Villarban bambo Taylor nem talia misuni Taylor alia misuni nanzo ta kitoko yo motema ya papushi maître Miguel allez tout le monde a bandana bakata bonte bandana nga na yo kaka yo na sango lelo tokutani tomonani nzoka ozalaka boye yanga na voka bilele bolingo Instagram yanga na papa pushe bolinga miss na miss Taylor Vanam Silva Pembe beta bango ekue bolingi noa bolinga Facebook Taylor Vanam mwasi nzambe Facebook na yango nto bono yembango album ebimate. Et c'est bimati bolinga Facebook. Bolinga Facebook e bima. OK. Yango isala makambo, yango isala palpite na mboko yo. Chloé Amelia, ke no futa bat musu bambongo kokate. Bana moko ba ofinga yo.
Mais bon, il y a mbanda nga na zadana mbanda c'est Taylor Van Damme. Donc ye to aussi malabi so était pas salé l'autre mais mbanda ni Taylor Van Damme. Tala moi c'est Tolomo. Tala moi c'est Tolomo. Et poids. Allez, s'il va pas mettre un coup KO. Soda makasi. Avocat bilele ba ya pati mbengani ba artiste mboko yo mais Nathalie Miracle Cynthia Mwabilu. Malgré bon na tie pati mbengani na avocat. Non, bah on ne se pas musicien, pardon. Bah on ne se pas musicien, pardon, vie. Eh, y'a le quoi, tout le monde, j'ai remis peine, n'a mettre dans ma casse. On a envoyé la polémique. On a envoyé la polémique, on a bêté quoi. Donc, on a fait ba nanga Goldbish, moi, nanga Liboso, moi, na Kitoko, à à l'université, na kata kishasa, mais moi, na oko la Kitoko, assez extravagante, assez trop maquillage, dans la Pessimbote, Rihanna Tiban ou la belle des belles, donc bote na yo Gigiston, Binotou, Bambote, j'ai remis peine dans ma maître, hein, Silva. Yo ebikaka enfin batara boti na ba batara le kamata bisou muno kusu lokolo kusu Mirabel baji funi oye allez Mireille Sandra ya baji funi moi ça mwindu moi ça kitoko bosi ça to beti no un coin baji côté sous polémique vende te ye bali ba pota ye asa na innocent asani na yebita asa na innocent Nathalie Mutombo mbote na bino nyonso Carrie la corpulence les mannequins bino to beti no un coup KO bolukaki foni moi sina bundaka mais fa bundati oh abundate ndeni fa bunda batu nyonso baza abanana comme la souka ba maître ba faux compte ma ouais